Mbote na balandi nyonso tu ya Adassa Temo TV, les abakuki oye, les Adassa chou oye, les abakuku na bato oyo batalaka biso bayebi lolenge nini oyo biso tokumbaka ba émission na biso. Toyaka mpona kofinga motu te, mpona kobetisa motu mabaku te, mais toyaka mpona kozongisa ba oyo baza na nzela te, mpona kozongisa ba oyo baza na nzela te, tozongisa bango na nzela. Lelo en tout cas na okende mbangu te, na oloba malembe na faire comprendre bato oyo bazoya. Ndeti nga, je reçu beaucoup d'appels et beaucoup de messages à propos de Michou Mbembele, notre bonbon. En tout cas, Dinana, eloko na koloba na lelo, mama, zwa kiti. Ya kofanda na première rangée po yoka nga po nga mona omiyoka. Air moko fo bozala na bomoto Dinana. Eloko ezosala bino eza ki motema mabe. Eloko ezosala bino eza keto. Otala ke Michou abanda pa na yo, mais azala na succès te. To se, to, to bomba bilongi te. To loba vérité. Michou abanda epa Dinana, mais mutu te ayebaki. Ça je vous dis vrai. Nga pe nayebaki Michou te, mutu moko ayebaki ye te. Ba oyo bayebaki ye eza bato ka babanda kokende ko tourner pa Dinana. Mais lelo nde toloba boye, bonbon de tous. Ba chaîne nyonso bayebi ke so batie Michou Mbembele akoya kopesa makambo. Grâce à Sila Bisalu Beka, mais Pomba Sene, la maman des Abakouk. Mokolo mobali, moi sa patron, moi sa boss. Michou na kati ya Dinana TV ayebanaki te. Michou na kati ya Dinana TV azalaki nani? Bopesa Michou valeur te. Bopesa Michou importance te na kati ya chaîne na bino wana manzanza. Lelo bomoni mwana alongwe ake koluka Jolivien Malongi ti amemi ye epa asila bisalo. Mwana akomi kofongwama, mwana akomi koyekola lisusu mosala, aye kokuta na, aye kokota na cour de grand. Sila ye kolakisa ye ndenge nini batelemaka na scène, ndenge nini balobaka na scène, basalaka boye, bazongisaka boye. Tala fo kokende nango boye, fo kosala boye. Lelo yo pe okoloba na CCC ke Michou 15 minutes wana sali aza ingrate. Il fallait apesa yo merci, alobaki na banda théâtre epa na yo. Soki Michou alobaki kombo na yo moko susu nga obanda suko oloba tangi kombo na nga kuna po nini? Po nini bozala boye? Botikaki motema mabe ko? Botika motema mabe. Na minute oyo tobomba bilongi te, Michou aleki yo na succès. Dinana, Michou aleki yo na succès. Okenda ba poto toboyi te. Wana mbongo toboyi te. Oh, osalaka bo oleki Michou na stabilité toboyi te, mais mama, tika walukuta. Walukuta makasi na ki star. Na ki star. Tokosa te Michou aleki yo na succès. Banda lelo ti lobi Michou aleki yo na succès. Tokosa na bilongi te. Michou aleki yo na succès Dinana. Na compare yo nanu kutu na sila te. Nazo compare yo na bana. Linda aleki yo na succès. Gatibi aleki yo na succès. Alicias aleki yo na succès. Naomi Loko aleki yo na succès. Po bango ba jouaka partout. Baza tout le temps bilongi na bango ba miniature ya ba théâtre. Michou azangaka te. Siko eloko nini ezosala okende ofuta ba chronique mama wana ozokende ofuta po babanda ota, batika mwana, o babanda kotanga kombo ya mwana heure nyonso na ba bêtises na bino bozosalaka. Botika Michou, botika bonbon, azala kimia, azopesa biso le meilleur na ye kuna na kati ya film ezoya ya sika. Dinana, mivandisa, azala calme, vanda na ngwende na yo kuna esika ozali na chaîne ino ya manzanza, ba film ya malongo tournaka te. Omona Sila Bisala akenda ko tourner suspect na kati ya zamba, yo pe oke kolanda, oke ko tourner ba film na zamba, mais esimba te, non. Yango bozo avancer te. Olia kotalaka ndenge nini yo yebi ke Michou atangi kombo na yo te na kati ya 15 minutes. C'est koza kalidonkier. Ndenge nini yo oyebi ke Michou atalingi kombo na yo te ke abanda théâtre pa na yo. C'est koza kalidonkier. Michou alobeli carrière na ye te na kati ya 15 minutes. Bozala bazoba makasi boye poani. Michou a évité de problèmes de toutes les façons. Michou aleka na bokese na loba ke tu es sa maman parce que abanda musala kuna pa na yo. Na bokeseni émission ezali ba longola ngo te. Mais pourquoi oya kosala ba débat oyo eza inutilement? Yo na chaîne na Michou ayebanaki, na chaîne na tango Michou azalaki a jouaki pas combien de personnes. Oyo yo lelo ozoya otia monoko ke Michou aza produit na yo. Quel produit? De quel produit que tu parles, mademoiselle, madame? Baproduit na yo oyo oza na bango, tozomona bango te, bayokanaka te. Michou aza produit ya Sila Bisalu Bekam, pomba ya scène, mpo ntango aye na kati ya Sila Bisalu Bekam nde tokomi komona Michou akomi kojouer na bachaîne nyonso. Ntango toyebisaka bino, Mams aza moto étoile. Mams aza mwasi oyo ntango ayaka, akoti na vie na yo, tellement aza na étoile, faut apesa makambo. Soki opusani mpa moto aza motema malamu, okozwa makambo. Soki opusani mpa moto aza motema mabe, okozwa makambo te. Mpo nozwa makambo, faut opusana mpa moto aya motema malamu, mpo afongolelo nzela. Ndenge Sila Bisalo azwa Mishu, ayamba ye bien, ayebisa balinda bayambe bien, afongolela ye motema yango, mpe Mishu aza oyo aza lelo. Lelo na succès, oyo otelema te na Mishu. Mishu asali carrière ne na peu de temps, soki 3 ans pamba asali mpe Asila Bisalo, soki ba 2 ans, ale azwi trophée, adebattre trophée wana kuna na badavina na bamimi. Me ye azwi trophée wana, babakuku basoutenir ye. Ye ozoya koyebisa biso ke aza produit na yo. Nani nani? Tika lokuta, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Kolinga te aire nyonso ozoluka actualité oyo eza ni na sens, ni na sens. Kende koyekola mosala, tala bafilm ya Sila Bisalu, boyekola mosala, bozwa baleçon, ale bokoma kokoma bafilm ya bien, après boya tosala débat. Ok, bosotaka bapublicité te, bocontinue kos'abonner massivement.